Matondo na bino bonso bandeko yebu zoi bongo libaku ya kolanda biso omokolo mwalelo trobi kimia mabota mabino soko tozeli boso na bino biso tokolobaka ezebe na tina seyoko koluka kozongisa conscience ya bato kati na bato toze kokoba kotambola toze kokoba kokenda bipai na tina ya koluka maye ya ntina ya kotalisa bino lelo nakumbaki mpe lisusu ya ngai nokotambi esika yoko oyo tobombeli bino na ino bokodécouvrir yango un moment à l'autre esika kani toyei masolo ya mokolo mwalelo kasi yambo tokenda na ino kolakisa bino surprise ya mokolo mwalelo nokotambi mbote boni bino santé Batondo mingi ndeko noko ndombele elongo pena ba téléspectateurs bazomi libakwa kolanda biso na ngonga oyo kimia penze ezali kaka na kati na etumba nde toli kobunda mokolo na masolo kati ya banoko kimia ezali penza matondo lokola kimia ezali donc tokoliki ya to démarrer masolo na biso ya lelo na bokolongono bwa nzoto kasi lelo bokokamwa bomeseni kolanda na masolo nesongi ya nzila mfumu kuzukia munzala mpanda na ngola bomeseni kolanda mayema politike bomeseni kolanda lolenge oyo bino bomeseni kasi lelo tokeipa mobeti mindule ya langa nzembo tokolikia mike bayebi papa Bombenga na bilenge yeba ye lelo tango mosusu nkombo yango bayoka kombo yango pe tango mosusu na ino bayoka te kasi lelo ensemble biso na bino toko découvrir nani wana papa Bombenga. Papa Jano Bombenga mbote boni bino santé bana mbote na sepeli mingi na ndenge na moni bino lelo awa na ndako ngai epesinga esengo mingi pe na moni ke bobosani ngai te moi otala ngai na sepeli mingi mbote na bino. Merci papa. Bino liboso na biso ezali penza pe esengo bino boali ba pionnier ya musique congolaise bino boali makunzi lelo temps mosusu toyebi te soko boza mibale to misato metan mosusu biso toyebi kotikali yo moko likunzi penza oyo bokobeta lisolo ya musique na mboka oyo bokolakisa bana bokolakisa bakoko esika masolo ya musique na biso eutaki kasi ya mboto kota penza na bozindo ya masolo tolingi nano toyeba papa Jano Bombenga abotami wapi na mbula nini na tata nani na mama nani po bato bayeba penza na ino bino na bozindo. Bon, merci na motuna na yo. Ngai na botami na Wenga na région Équateur. Mama na ngai tata na ngai kombo na ye François Ewando to abenga Bombenga we Ewando parce que kombo na Ewando ndeza kombo na papa na ngai et mama na ngai Wachuka Jeanne. Na botami na 1934 na Wenga na mboka ya papa na ngai na koli mwa moke kuna na mboka na mingi te na umeleki na mboka te na kitaki na mboka ya Mindele na mboka Mindele te na Coplatville tango wana na yeko saba classe na ngai wana na continuer bo continuer na bino papa donc bosala ngo mwa parcours ndenge nini tibo yaki kokomela na posa pe ya musique donc bandeko balandi bameka na ino koyeba bino penza ebandelaki ndenge nini botambolaki ndenge nini bon tango na ye na Mbandaka na Coplatville oyo koma Mbandaka sika oyo na koti ba classe wana nasali école primaire wana nasali école moyenne na groupe scolaire école oyo bamobutu batangaka na bankulufa na ba kengo adundo biso tozali na classe wana tango na longo wana na koti mosala ya masuwa kaka na Coplatville wana élève pilote nasala élève pilote te bayi kotinda biso na Kinshasa awa na Léopoldville tango wana tango nakomi awa na koti classe cours ya navigation wana na bane nini bongo na ye na Kinshasa na 1948
on est à 48 heures. On a continué à l'école de navigation. Et na silisi, na bandi kotamba na mosala masuwa. En 1949, tosilsaki, tomoni osala voyage na masuwa. Ntango wana bakapitaine ya mindele bazalaki na bamasuwa minene minene. Bajansin, baron Jacques, na masuwa ya minene, babandaki kosala wana. Ntango na bandi konavige na masuwa, tokomi na 1948, non, 1958. Naye voyage ya suka tokendeki na Kisangani, Kabasele na African Jazz, akotaki na masuwa wana na 58. Tokenzela moko na masuwa, nga nake kotala ye Kabasele. Parce que ntango nazalaki na Mbandaka na Cope la Ville, nazalaka mpe koyemba, nazalaki prêchante na église. Nasali nzembo moko boyo nake koyokisa Kabasele. Abi na ngai no oza na don wana ya musique wana na kati ya masuwa. Na kati ya masuwa tozokende. Mais basalaka bongo te ya expliquer ngai basalaka couplet na refrain. Indiquer ngai expliquer ngai na osala mais soko tozongi na Kinshasa ya kotala ngai, so tozongi na Léopold ya kotala ngai. Toketi tokomi na Bumba, nazalaki mpe danseur ntango wana. Concours de danse ezalaki wana mokolo yango. Nake kobina na gagné vélo premier. Concours ba danse bandi kala. Banda kala. Na bini wana le na gagné vélo, naki premier. Na tedi vélo ngombe na bar wana kaka. Po mama sito bina ina yeto kabuli ya junda mwana junda. Wana na 1959 déjà. Vous gagnez déjà dans le concours de danse. Na gagné le concours de danse. Alors, ok, tu continues, tu communes avec Kisangani. Bango batikali biso tozongi ta tokomi na Léopold Villa. Bango baye koya après. Depuis soko ba 2 3 4 mois bo. Na kepe kotala ye abina ngai bo. Longwa na mosala masuwa. Oko sa mosala musique. Ngabo na kena pesi d'émission na mosala masuwa kuna. Na komi bovanda na ndako na kenda kepa na ye Kabasele. Na prepara kabanjembo na kenda kopesaka ye. A corriger yango. Toke okuta na ngai na tabule kuna Rochero. Wana za en classe aussi na l'école moyenne na Komoraf. Toke koyeba na ngai na ye mpona politika banjembo mpaka Kabasele. Kabasele azovanda na yolo. Alors après wana tokuta na suna lutula Edo Clary. Wazobeta na nsima nyonso batrompete basaxo mpaka Kabasele kuna. Bon, nga zaki toujours na Kabasele ensemble. Et pas nyonso Kabasele akozala nga na zawa. Wana tango sokoti na groupe na ye. Na koti na groupe na ye te, tozokendaka be boye kaka. Na African Jazz na koti te. Totambola kobenga na ye kaka. Alingaki nga mingi. Un jour, Edo Clary alobi na ngai na tabula abi photo sa orchestre. Tokontinue koyaka kopesaka banzembo to sa orchestre. Fondé comme orchestre yango jazz africain. Bar moko ezalaka na Kinshasa kuna na Kigoma na Dodoma Kigoma. Comme nango bar Amuzo. Tobandi kobeta kuna biso misato. Ngai Tabule na Edo Clary. Avec Bwanga comme guitariste, Casino comme accompagnateur. Damoiseau, tobandi kobeta wana. Tango na ye Tabule asaki nzembo ya Telia. Asaki yango nde tango tozalaki na bar wana. Ngai mpe nasali ya misolo oyo Valentine. Wana orchestre wana bino ya liboso na vie. Na Jazz Africa orchestre ya liboso na biso na vie wana. Ata tokomi na 1959 makambo ya table ronde ekobanda. Quand makambo ya table ronde ekobanda na 60 introduit du panda nani Kanja Philippe abengisi Kabasele abengi nga omema bino na poto naluka oforme jwa bato na African Jazz na bato mosusu olingi tokende bango na poto tokende osala baenregistrement kuna
Alors, nombre ezalaki limité. Po bazwaki Vicky Longomba, bazwaki Basiste Radios, bazwi mpe Tabule, bazwi ye Edo Clary, nga natikali. Natikali na orchestre jazz africain. Nga bino nakotika na kombo orchestre jazz africain te. Na fondé orchestre na ngai Vox Africa. Kaka na mwezi wana. Bango mpe bakei, ntango bakosala nzembo ya indépendance tusa basali na poto kuna. Nga natikalaki wana ami na nga moko Mosoko Ambroise asazongisa molimo na ye mpa Nzambe kaka son âme. Azalaki banomaki commissaire extraordinaire na Bukavu. Abengisi nga orchestre mobima Vox Africa na Bukavu to nabeta kuna. Ok, tokomi na Bukavu, tobandi kobeta na Bukavu, tosali na Bukavu 2 ans, tokei na Kindu. Na Kindu tosali 1 année, tojongiso na Bukavu, Goma nakei na Uganda, na Kampala. Donc nakomi na Kampala, tobandi kobeta na restaurant moko, hotel moko kuna nango Top Life. Un soir, namoni moto akoti. Nakomi lokwa kale boni, kale totiki miziki toke koyamba ye, na bubu na ye wana. Wana bango bawuti makambo na bango ya table ya wana. Bawuti poto baye, orchestre African Jazz epanzani. Alandi nga lokwa yebaki nga na osaba nzembo mpe ritimane ezalaki ritu tobetaka ya African Jazz. Alandi nga ti kuna na Uganda kuna. Soki ezalaki ye te, nde nazonga epa bote. Nde carrière nyonso engaki elekela na Uganda. Eleka mpe kuna batike ebunga. D'abord ntango tozalaki na Bukavu nakosali koyebisa bino, nakendaki mpe na Bujumbura. Nakendaki na Bujumbura ntango nakomi na Bujumbura. Wana en fait producteur to yo moko kaka oza kobundabunda kokenda na bamboka. Ngai na orchestre na ngai Vox Africa wana. Producteur azalaka? Se producteur azalaki te. Bon, tokei na Bujumbura. Kuna nde nasalaki nzembo ya Emery wa Mama Lumumba wa baba. Ntango wana na immortalisaki Lumumba héros national, mais ezalaki ezalaki comme héros national te, ezalaki Roi Kasori, mwana ya Mwami Mwambucha. Donc ye azalaki mwana ya roi, aremplaceki tata na ye. Nasali nzembo tobeti na concert mokolo wana bato nyonso malili, bato bavandi bandi kolela. Ntango naye kozonga Bukavu, naye kolongola nkombo ya Roi Kasori, naye kotia nkombo ya Emery. Donc les mêmes nzembo obetaki kuna na kombo ya mutu mususu na Kinshasa nde ando olongoli kaka kombo remplacer kombo ya na Bukavu. Nalongoli kombo ntango nazongi Bukavu, nalongoli kombo ya Roi Kasori, naye kotia kombo ya Lumumba héros national. Ntango na basali kojoindre biso na Uganda kuna na Kampala, ayoki nzembo wana ntuka oza nzembo kitoko mingi. Toye na Bukavu, tokokuta Papa Noel wana, atikaki mwasi na ye wana, c'est-à-dire atikaki tokozela ye wana, toreforme African Jazz wana. Toye tobeti na Kindu, tobeti na Kisangani, tokomi na Kinshasa wa Moïse Tshombe, ntango azalaki premier ministre, amemi biso na Munich na Allemagne. Exposition ezalaki kuna. Tokei wana poto ya liboso na vina mea. Tokomi kuna tobandi kobeta nasali Tshombe nzembo Moïse Tshombe tata yamba lusako oyo na ye. Ntango nasali nzembo wana, ntango tozongi Moïse azongi, biso tozongi na Bruxelles, kabasali na ngai change maloba wana boye, tia maloba mosusu. Nde naye kotia yebani ya Kongo ezali lopango te ezali ndendala nasali maloba wana tia kali obi wasa très bien. Apesaki raison nini mpo changer maloba wana? Pasele Moïse azongi awa alobaki déjà premier. Donc mpo nzembo ekufa te. Naye kotia ebale ya Kongo ezali lopango te ezali ndendala. Yango mpenza etikala ti lelo bato ebele bakamwi mpo bayokaki ntango Papa Wemba abandeli yango na mindule ne bayebi te kolo maloba wana kolo loyembo wana lelo eza découverte na bandeko bazekola. Ezalaki ya Papa Wemba te, moko meme nzembo na ngai mosusu oyo ya Lolango, Papa Wemba pa yemba na improvisa na banzembo na ye wana aussi. Kabasele omoni ya moto moko depuis la bana na Kabasele na mwana ata jour moko azo composer te, nzembo to composer mazembo nyonso kuna ezalaki ngai.
na série wana quoi. Alors tango abinanga soko nzembo litoko mingi. En tout cas bi lano ndaka na nzembo. Na bien fa ko pe ala muta formé nga ye muta minga na msala muziki za ye. Moi bo ezate. Na bo ezate na kamata na programme là. Tu vas à Bruxelles un jour mon ami m'a contacté dans une voiture. Il a 30 000 francs belges. Nga bengi kala na vitala sombe na mutu parce que tu vas botanga na somba mutu kate. Pe mo sa na ko sa mo sa mo nene na Afrika ndio sombe na mutu kala. Abo ya gange ninga na kata ni shaba. Et puis ça nga kanda na bon, et quand peut que soit to na kitasa ngana ko na Afrika ndio. Quand to zongia wa ezali lokola jeu na mbino na binga esili na koza South Africa nzate. Soko mwana tiki mabera na maana soka zonga ya ngozi susu ngana zonga Afrika nzate. Sinon c'est fini. Zonga South Africa. Wana pona motu kaka. Akona motu ngako. Na ko vanda. Kama na ko vanda ti za réalisation et ko kwa wana. Bolembisi papa pokoba tango obimi Africa Jazz. Réaction ya leader ezalaki ndenge nini par rapport yo moto bande kofournir banzembo nyonso na kati orchestre na ntango wana. Bon réaction ezalaki ya monaki mabe mpenza mabe bayaki te wana ndako na ngai na ye na Mulinda Michel bakobondela ngai no écoute kosilika te kotala makambo motuka na ngai en tout cas mwana zonge eza sute wana pe okondi kosentir ozano déjà leader okokipe déjà nsima yango bon nabi naza kaka na yo kaka de temps à autre naza toujours reconnaissant vers yo ata soko na sanje mosusu na bote mo conseiller banze mosusu à tel point que tango na ye na bandi na réforme isusu Vox Afrique monsieur Kanda oya izipa Martin Kanda mutabenga kinga po azaka musicien tanga azaka na université azaka beta basse. OK. Wana tozana période de réalisation kaka. On a posé une période ni 73 74 ben to comme 74 bon abenga bon na rekabi luka ba musicien pour reformer l'orchestre na l'équipe ba musicien et na jubango to bandi ko répéter pas na université na côté à Lingwala kuna malembe na yako saa njembo ya Otenga robotana itama o kombi kono na sango ata kongana bomamu na kepa kala ko kabiri yangu. Kwa sasa ndio bwana tuzaina Suzuki sana kati ya voiture. Tuzo tambo na ngani na big stop kangana na voiture. Na kama ipo inspiration mo yera ngana na ngomia wapa. Suzuki sasa temo za wana. Na joko pesa yangu. Habia antuka merci beaucoup. Arisa ona kwa na pesa. Wana ngana ustopa njembo bele na ko sala ba Elodie ba Mado ba Léa ba Lolango ba Nana Jolie Nana ba ndemo bele na salaki na Vox Africa wana na ko enregistré dans la vie Papa Noël un jour tu vas répéter Papa Noël ayo kwa ali ngana ngina bete Papa Noël la deux grand guitariste la groupe ko boya te on yaka la juillet bandi ko préparer banzembo wana ba o seri na bisiki na surtout wana to beta ka wana Papa Noël wana zongisi pe kaka su kombo ya orchestre Vox Africa kaka. OK. Vox Africa kaka uta wana na chanta ko musute ti lelo na casino to sai banzembo to sai ba enregistrement na ça tellement beaucoup de succès moyen za te la série wana mais toza ko kenda malembe papa Bombenga inspiration ya Vox Africa ya kindenge nini pour pesa kombo orchestre Vox Africa. Bon kombo Vox Africa ezalaki ndenge na biso ndenge na tika toko tutike na muzi wana grand danseur Bombenga Mulinda Michel Yanke nga bandi kuluka kombo ya bina ngabi ti yango Vox Africa c'est la voix de l'Afrique Mulinda Michel mutapesa nga kombo wana là aussi à combo ya Vox Africa la voix de l'Afrique. Mais ce mot qui Vox Africa voix de l'Afrique on dirait beaucoup revendiquer makambo moko pesa mongongo ya Afrika mais mongongo ya Afrika boyembi penza te makambo ezalaki na Afrika na tango wana ba colonisation ba minyoko mais
boyembi plus bolingo mingi ya mwasi na mobali ninye mema bino mingi na bateme wana me orchestre yaki mongongo ya Afrika me bolobeli makambo ya Afrika te. Bon, en tout cas motuna eza motuna malamu parmi bamusicien ya mboka na biso ya Congo awa nabondi nakoki koloba ke banzembo ya Afrique nayembi yango mingi. Okay. mingi banzembo mpe ya Congo nayembi yango mingi. Ya Congo par exemple nzembo lokola lelo yo Congo ya bakoko na biso na tosambeli na Nzambe po abongisa Congo ya bakoko Congo nouveau Afrique nouvelle tosali concours na yango nga nabaki premier Rochelle asali oyo yepe Congo nouveau Afrique nouvelle titre bapesa biso yango wana ya maki deuxième mais il fallait oyo ma premier akenda Montréal moi Roger Izaidi tabule bazaki wana ba fort babeti match bango bakembo bakambi kyo tikali on a etikali comme indicatif na radio na biso pendant 5 ans avant ce qu'on dit moi le beti bato ko ta monte il est midi il était à l'heure de moi pas nous voyons mon week après 4 ans na nzembo wana na indicatif mais ko sanze mususu maloba ya mobutu maloba ya motoko fanzala likambo te toyebi nyonso ebongi tozala pauvreté na liberté tobutu bariche na bango 67 mbulo tokanga mabumu bambule koyande tozwi olokotu ebandeli pasi na suka malamu ezali 3 ans comme indicatif ici na radio bon naye kosala baafrike ekomi koningana oyo natangaki bamboka afrique nyonso tu Afrique ekomi nde koningana afrika lala ndimi te mopepe monene kotiawa na nzela ya disabeba na pe mwana motuka olingi te Afrika Congo nouveau Congo Kinshasa Congo Brazza Ghana kine na yeko natangi bamboka nyonso nake kopesa ngo na kabase surtout yemba na ye olingaki kabasele penza mingi papa mingi bolimbisi papa banzembo wana ntango oyembi na kati ya société bande koyamba mapenza ndenge nini banzembo ozoyemba wana c'est comme si banzembo ozomema bato na révolution ozobeta histoire ya Afrique bato na ntango wana bande koyambelela ngo ndenge na kati ya société bato so bazosani koyambelela ngo na kati ya société banzembo ezalaki penza bachanson moko préféré na bato omoni ke banzembo wana tema kumbo na ye ekendeki mingi na banzembo wana soko lelo bakonti nyonso bayebaki ngai ti lelo nakokoma na bamedaille oyo bomoi naza nango lelo oyo nakozwa médaille de mérite artistique nakozwa médaille d'or nakozwa ordre national de léopard nakokoma lelo oyo nakomi officier de l'ordre national de héros Kabila Lumumba yango wana eza na mesa bomoi nango eza wana bandeko baza komona déjà mais tolingi tozonga moke Papa Bombenga, un bon compositeur, baza ko fournir ba œuvre na kulutu na ye, mais indépendance inspiraka yote po jusque là on dit to kaka na nzembo moko ya indépendance chacha na tango wana inspiration ya kate na tango indépendance po ça qui est phénomène. Bon, tango wana na l'événement indépendance na yemba ka indépendance na nzembo indépendance nzembo toko tia tuteli biso tuteli motema kana nzembo wana yo kabasa sa ya na poto menga nzembo moko indépendance naimba ke valide naimba ka nzembo ya Afrique ko kumsa Afrique na Congo union ya Afrique na Congo bon ba Congo ya biso moko nzembo ya mboka nde ko wana ko bate ibele na sali ibele penza na nzembo ya indépendance non naimba kama aka moko te bolimbisi ndeko noko ndombele papa Bombenga ntango ozosala banzembo wana famille yambaka ngo ndenge nini ozalaka na facilité famille libéré yo koma no musicien mpo bamasolo neti toyokaka ke lobi bamusicien bazalaki mal vi na kati ya société emonele ezalaki mpenza mabe epa bamusicien mais ntango ozobeta lisolo c'est comme si na kati ya liboto okutaki facilité moko boye oyo epermetaki yo okutana na kati ya vie professionnelle na monde ya musique mpe ntina lelo mpe ozala na bamérite oyo ndenge oza na yango papa na mama obazaki na likanisike mwana biso atanga mais ase décidé ake akoma musicien bayambaka ngo ndenge nini non ngai bayambaki ngai malamu na domaine na passé bayebi ke ezalaki don na ngai
Ok. Et puis bon moi na zaki l'habitude ko yembaka tanto na zako beta ka mbonda musique hein ezali kaka don so on a don ate de lo kwa bino za na po ko masanto composer ndio ko sala mote ezali kaka don elo bezana makila ya moto bo nzamba atinda ke yo don ya moyo anga bandaka tango na bomwana na yako yemba mingi yemba ko beta ba mbonda il a essayé bien que lobi akokoma alanga nzembo parents babali babino dans ces conditions pour les gars continuer misala mosusu continuer ka mosala musique bancourage nga nango ete mpe na kosala mosala wana eyebi kosimba ekini lelo esimbi mpe kokóma na nga moto yango nyonso naza nango lelo oyo ozwi na musique mais papa bombenga totuna naino likambo papa bombenga aza na bana boni totuni bongo mpo lelo qui dit musicien et la kisi ambianceur qui dit musicien la kisi moto moko ko mitambusa mafu bana mboka yonso mokili kaka ya ye bongo kolala na baboîte de nuit papa bombenga aza na bana boni na tango nyonso asali na carrière musicale na 5 o ngani asala muguru ya ndenge wana ya bongo te ya bana nayebi ke batabule bawemba kaka bana ebele nga na leka nzela nde bato na ndako bakoganga papa jano bombenga bana mitano ya basection nyonso osali wana pamba mpe bana mpe baboti nakomi na bakoko nakomi na bakokolo troisième génération ezali vraiment nasuka kaka wana bana bayanga baye kobota bana mpe ya bana na ngai mpe baboti la série continue mais bana bandenge basusu wana te kena niveau wana te yambo napesa nano motuna pa ya ndeko na ngai awa nokotambi lelo bamusicien bamemi biso na mokili moko mpo moto abeta musique mpo moto abeta ndembo bale il faut amonaka bato na soloka na nsima ndako bayunguli ye soko bitsanti bapakoli ye soko ngola basali baceremonie soko bakolala na cimetière mpo bakenda baconcert nzoka biso bana ya mfumukusu na religion africaine toyebi ke moto aka na likabo na ye abotamaka ndenge papa bombenga balobi bazalaki mwana babetaka mbonda balukaka koyemba mingi mais est ce que bokoki kopesa biso pole ntango bino bosali musique na mbula wana deja na ba 59 bobandi koyemba est-ce que ezaki neti lelo kaka soko bandi mindule fo boyeba bandako yanganga to mindule bino bosalaki ezalaki ndenge nini tuka motuna no tunie ifalo tuna yango on a raison ngai personnellement naza koloba oyo maloba na ngai eza komabaka la voix du peuple c'est la voix de Dieu soko nakosi nzambe apesa ngai etuni tina botama ti lelo oyo nakota jamais kisi na epai ya nganga nazwa jamais kisi na vi na ngai se papa oyo aboti ngai azalaki mondimi ya nzambe aza kobenda ngai mato etango nyonso mwana na ngai komeka te kosimba bakisi kisi na yo kaka losambo mpe akamataka bible mobimba apesaka ngai abikamata yango oyo ata lelo nakufi natikili yo bible yango oyo nasimba jamais kisi nasaka mosala mpe na don na ngai moko bato nyonso bakaka ya betaka epai na bato atondaka mingi asimba kisi eutaka na maloba ya bato balobaka bango bango kaka bo mais kisi eloko babengi kisi jamais na vie na ngai petit nakokufa soko lelo nakomi 87 ans yango le 25 août awa c'est parce que ndenge na mikonduire na vie na ngai na mokili soko nasimbaka kisi parce que kisi wana ekozala milimo mabe mpe akopesa yo mpe kende kosala kaka mosala wana mais soko oyo osimbi kisi te mais na bino nzambe akosunga yo kaka nzambe akozala na yo soko lelo bokuti ngai navandi esika na ngai boyo oyo eza esika na ngai moko ndako na ngai na moke na ngai na motoki na ngai po nzambe aluka na motoki na yo okozwa mais so nalukaka na banzela wana nde lelo naza so na mokili te mpo nayebi bamusicien mingi babili osalaka makambo wana makambo bakisi kokende mpa banganga awa baklie baza lisusu na bar te nganga moko aza kuna soko toke epa na ye ngai oyo nakopesa mino preuve moko ntango tozobeta na muzu moma moko toza baklie bazoya su te bamusicien na ngai bainsiste ata mama moko azalaka
côté ya Selemba kuna terrible maman na sobo ke apesi mingi biloko na ye soko boboki omona bakria batuna ngabi ye maman na zanzambe yapesa ngai biloko bato donc moto avandi na ndako na ye tona balemba bamatete banjili mpo malongo kuna ye miziki parce que nganga abite kotia tembe te so tia tembe so bato bao yesu te za faute na yo ngabi ngai ebotoki tokomi pa maman tokoti mwa ndako moko na nsima ndako bomwa moko bomwa batia bikeko bakinya bamakila na sani moko evandi mo abiwai moko na orchestre ngai abisimba sana nasimbi sana la mission na ngai soko 5 mama na yembi abini atoki atanga ti ngabe na utaka la hibo atanga ti abina ngabi atukana sabu nganga ngai ti na mwana moto ndenge kwa yote bobi maboke ngabi na iseki mani biloko epa na ngai ko simba te biloko eko simba na bino parce biloko ko ala ngo na kura kana nzambe me biloko ata bosali ndenge ni jamais qui se ko simba na njoto na ngai te parce que biloko pamba ye moko nganga ta sika nde sika ya fana bon yeke no comme ça benga riche bato aya na mingi na bale ko ngana nzaka bato non ça ba mission na ba ngai ti lelo donc musique na ngana sala kango na nguya nzambe ta pena mbaka na vina ngai soko na kena na belete ifuna sana imbo na sana njemo moko kotika chanson moko populaire ona okumisa nzambe banda boma hapa tunakana katika bwana mena usala te yango mabende di west prendre nganga bena na lo mais sinon nazana idée wana mais dire que kisi nayebi wa misere otanga makombo te bakenda osimbaka biloko mosusu bazwaka maboma bamosusu bakoma boye c'est ça leo eza vi malamu te na ngai na esimba te biloko wana mpe kosimba jamais yanga na esimba te papa bombenga ndenge tozokoba kaka na kati ya masolo lelo boza na expérience na kati ya monde ya musique bozomona bayo bazobima lelo sika bandeko bazobima sika to bamusicien bazobima sika esika ya mwasi lelo bandeko bazuli bako bazolanda biso na ngonga oyo papa nyonso akomi na difficulté so mwana na ya mwasi mingi bapapa mingi atindika na monde ya musique ebi ke soki mwana kene esika wana eza exposition ya nzoto eza esika mwana mwasi azokende kosila valeur okomona leader ya kolata malamu leader osomba costume oyo ya cher mais akozwa bana wana bandeko na biso ya basi wana a moitié ni pe bazobina bozotala ba clip même na ba misel libanda na oyo ya biso ya katia papa jano bino na tango na bino ezaleli oyo tozomona lelo ya ba musicien to pe ba danseuse bino pe tango bozalaki pembeni ya ba grand leader otangi ba kombo na tango pe bino moko pe bo former ba orchestre na bino mwasi azaka ka mwasi tozomona lelo ezaleli wana uti utakala nde lelo ezosala kaka continuité to tango po vanda pe na TV osomona bango ne baza ko s'exposer nzoto na bango bongo pa ba leader pe mingi ezaka volonté ya leader mutaponela bango voir même ba bilamba to papa chano pa lobaka ete bato ndenge baza wawa ba BBC musala na biso o Israël ki boyité maloba pa na bino papa merci na mutuna na yo biso tango na biso makambo wana ezalaka te jamais ezalaka kolatisa bana basi bana kobinaka ntango tokobeta musiki non ezalaka bamoziki bazalaka agroupe ya bana basi bango bakoya na bazomela masanga bako balati maputa na bango na mpona bango ya kitoko soko babeti musiki bango babina mpona koatire mpe bato na piste me kobina oyo nasali groupe boyo po ebinaka nalatisa bango boye non ezalaka bongo te ya mibale mato elekaka motu te me bana mpe ya lelo kokondane baparent na bango te yo boti mwana boti motema ya mwana te ntango ya okende na groupe wana mokolo groupe wana alatisi bango ndenge bakolata bakomolandanga makambo ya baamérike bafrance makambo tomona na télévision na bafilme ndenge balatisaka bango kuna nde boya biso bakoma mpe kolanda makambo wana momoni esalaka mpenza malamu te mpo na ngai esepelisa ngai mpenza mingi te mais c'est la mode ya bango bana lelo balingi ndenge wana boyo mpo bajeune mpe oyo balandi bango bakolinga mpe bamona makambo na télévision ngai parent navanda nataka bana baobina modele wana boye kosepelisa ngai te ngai parce ngai nasala yango te mpe nakosala yango te na lelo nabetaka miziki mais jamais nazwa bana ya basi baya kobinaka boyo bolumbu bato baya kotaka miziki na ngai ezali ridicule mpo ngai beta nabetaka
bato ya minene bato ya soso bayaka bana mpe bayaka baadulte mpe bayaka mais bana mosusu balanda kutu wana exemple ya bamama ndenge bazolata na ndenge baza kobina koyekola barumba bachachata babolero banini na bango na ngwasuma lelo ekomi il faut bana balata ndenge wana boye ezali na biso baafricain eza esengo mpenza mingi te mpo na ngai esepesanga mingi te la jeunesse ya lelo alingi ndenge wana boye nakondani bango te eza epoke na bango nakosala yango te papa je totelemela kaka na esteni wana lelo eza na babise mosusu tokotanga nkombo te tokotanga nkombo te basala mpe basuccès na kati ya mboka oyo mais après liwana ye ase retrouve bana kolala na bahotel ase retrouve azalaki na mwa bamabele te ase retrouve même na bomo ya bana eza garanti te so bali bomo ya bana par rapport mpe atangisa ta bana bakelasi soki lelo mpe aza te meme badiplome monenge otikala kosunga bana to mpe babien matériel oyo tata na bango abénéficie na kati ya mosala wana succès ntango obike lelo boyambi ngai oyo ezali fruit na ngai ya mosala ndako na vandeleli secret ezalaki nini mpo lelo tozomona sa baloba succès égale mwasi succès égale elamba succès égale loyenge succès égale folie tolobela to tobi papa tozomoni papa alobi basi kuna babande kolata bongo te obeti banzemo ya révolution ntango secret ezalaki nini mpo yo osote libulu oyo lelo ekundi baebele bosala na bango mosala bosala na bango mpe basuccès mingi oyo olekaki na oyo mpe balekaki yo maloba epai na bino papa bon oyebi moto na moto aza na lolenge na ye nzambe atela biso bato mais moto ya moto aza na ndenge ya vie na ye ya komene moto ya moto mpe akotala avenir na ngai eza ndenge nini parce que awa tokosala mosala wana ntango na biso bamoye mpenza ezalaki mingi te ya musique mais na mwa ndambo ya moke wana toza kozwa il faut ozala mayele na yango ndenge olobi ke bamosusu bazalaki kozwa eza kokende kaka na ambiance akokanisa te bana na ngai bakotanga ndenge nini na ngai evandeli na ngai kozala ndenge nini ide ezalaki na ambiance kaka na plaisir kaka alors bamosusu mpe ya mayele lokola ngai nazalaki mayele mwa ndambo moko ntango tokabwani na afrika avant nakoma na afrika avec grand kalo nazovanda na yolo nazo kofutela ndako oyo koko na ngai azwaka atiki ngai wana ntango akufi ngai nazalaki wana kofutela na yolo wana ntango za réalisation ye nazwandi kozwa mwa mpaka ngabi te mbongo na kozwa oyo naluka esika na banda kotonga ndako na ngai malembe un jour on sait jamais mokili mosala musique oyo ezalaka mpe na pension te mosala oyo soko lelo olembi otiki mpo obebo esili mpo okomi na soko ozwaki omipreparaki te okomi malheureux bisengasenga okomi malheureux okoma bo epai ofutelaka mindondo ebandi tusi twala namipreparaka ntango oyo ntango tobandi kobeta wana bo malembe naye kozwa mabutiki wana mwa butiki yango mpe ezalaki na eloko te nabandi kotonga mwa fondation ate mana mwandama mbongo naye kozwa osombi kala awa esika toyei osombi lopango kala nasombi yango na 78 nasombi yango nabandi kotonga awa ezalaka nyonso ezalaka zamba awa voilà baninga kutu mingi bazwaka na ngai nasombi kosomba te nabosani parce kaka amio yamemanga na bukavu wana chambrage mosoko azalaka commissaire extraordinaire awa commissaire azalaki koka bourgmestre awa ye nde apesanga ntango akokabola balopango apesinga lopango oyo apesinga lopango oyo natiki yango pendant moins 2, 3, 4 ans natonga mwa ndako moko ya moke na nsima awa bapossibilité ezalaki mpenza te un jour voisin na ngai na ngambo awa ayebaki eza lopango na ngai akuta na ngai nzambe ye otiki lopango abwe namoni bato mosusu bazosopanga jelo kuna na mabanga nga ya solo oyo naye kotala nakuti jelo na mabanga mwa ndako natongaki na nsima kuna babuki ya mboka ngai bon malamu lokola mpe nazwi mwa butiki oyo ngai nakobuma nzoto mpe na butiki ekweya kutu nazwa faite na butiki me nabanda kotonga eza fondation pao babandi koyala kosomba bakamion ya mabanga kamion ya zelo tu malembe ti nakomi na niveau moko oyo kokaki nakota naye koteka ndako ya yolo wana na 7000 francs congolais 7000
Non. 700 zaïre. 700 zaïre. Nateki yango naye kosomba naye kobanda kotonga maneme na mwanda mbongo na zoiti naye kokoma na niveau moko oyo kokaki naye kokota naye kokota bon na tango na kokota mwa moyo naye kojwana musala na kosala na aide ya bakonzi mosusu wana kotanga makombo ate bapesi ngai mpe maboko nde naye kosisa misala surtout nasali na koti na bani avant esika na ngai mais soko nasaka bongo te nano esila na zawa bandeoso bayaka bakamwaka biso biso ndimaka te tokanisa to ndako ya ndeko na to epa na yo yo mpe to ndako ya yo mais vraiment c'est pas possible jano yo oza esika ngai wana kaka ndako na ngai yango mosala nasali na mosala muziki kado na ngai nasali ata alo nakei bana na ngai baotika na souvenir esika ngai natongei bango moi mpe kuna libanda ndenge ezali kuna mpe natia mwa bato mwa pata mpe ekotaka. Mais papa Jano lelo toyokaka baproducteur baimposaka bamusicien bateme po biloko na ye tekama il faut boyemba mingi mwasi toza koyoka batexte mosusu lelo c'est-à-dire soko ofandi na bana matoi pasi bêtise eza koyembama boye toyebi te différence eyali mpo bino mpe na periode na bino tokaki mpe banzembo kwa bangalola mipende ya milangi eze kaka baproducteur nde bayaki kotinda bino texte to composition eza vraiment œuvre d'esprit yo moko sepeli oyemba boyaudi na yo oyembi bande kolekela ndenge nini mpo lelo toyebi baproducteur mpe baza kotinda bongo na ntango na bino. Non ngai ntango na biso namona jamais producteur epa na ngai personnellement producteur akokanaki te yemba nzembo boyo tia maloba boyo jamais ata moko te banzembo nyonso nayembaka eyaka mpe na esprit ya ngai moko omoni parce que na kotala nzembo soko nayebi eza mabe mpo na bato bakoyoka yango tosalaka banzembo mpo bato basepela babina bayoka malamu mais soki okotia baloma ya mabe na kati ata nzembo nayebi te soki moto akende osomba nzembo wana aza moto ndenge nini ngai moko oyo ozoloba makambo nalandaka makambo wana banzembo mosusu esepelisa ngai te mais moto akende osomba nzembo na ngai atula bandako ya bato okokuta batisi na ngai ezali mpo nini nakoloba maloba moko oyo elongoba amour na aimez-vous les uns les autres nzambe asalaka mwasi na mobali mpo balingana bolingo wana etikala na mokili lelo biso tokondo tobotamaki na bamama tozali na batata mpo balinganaki biso mpe tokonseye bato topesa bato mateya te balingana bolingo etikala mpo na seko me kokondoloba makambo pambapamba na kati ya nzembo baloba bato mpe baza kobina yango baza kosomba yango bato bakosomba yango peut-être bajeune ya lelo mpona bango balingana biloko ndenge na boye fo loba bainsanité mpo bango bakokanga malamu or c'est pas bien eza mpenza ete malamu te na kosala miziki yo moko moto osala nzembo yo kodosala nzembo ya makambo ndenge mpo ozosepela parce serse okomi soki osali nzembo il faut tia peu près mwa maloba ya ndenge na mpo bato basepela bajeune basepela na mikolo basepelaka nango mpenza te or ntango na biso okoimpose ngai jamais keyemba nzembo ya modele bainsanité ndanda kosala yango jamais. Source d'inspiration na yo ezalaki nini mpo basusu balobaka inspiration na bango eyaki nzala pasi na mboka mais papa Bombenga source d'inspiration na yo banzembo mingi okoma obandaki kosinspire na eloko nini? Non mais ça dépend ya likambo oyo événement oyo omoni événement oyo omoni lokola nayembaka nzembo atokufa nzala likambo te toyebi nyonso ebongi tozala pauvre na liberté mais toboyi tozala riche na bombo naza kokonseye bato parce que lere wana namonaki ke moto na moto ifo ayeba eloko nini akosala na vi na ye ifo ayeba eloko nini akosala na vi na ye c'était très bien. Édition Loningisa na édition Ngoma beta nano lisolo yango ezalaki ndenge bazali kozwa bino ne mpo ndie deux éditions kaka eyaki ntango bino bozali kosala mindule mpo kota na édition Loningisa to édition Ngoma ezalaki kolekela ndenge bagrek mindele ya grek ne bazalaki na bastudio wana ezalaki ke bakobenga bamusicien bon oyo ayebi ana nzembo na ye akei kuna koenregistre yango baenregistre ye bango babandi koteka yango bango na bapesa yo mwa quelque chose wana bosigné contrat avant soki etekami boye kozwa boye to
bango basali kaka o bakopesa yango bakopesa non ezalaka contrat te ezali kaka basali bakopesa bango bakopesa bakopesa bango bakopesa yo mpo koluka njembo na ye etambola baza kosala ndenge wana bamindele wana semango mpe kokóma mpe na bato moko ya biso ya baindo mpe aussi ya baindo nde tokosinye bacontrat yo sokonga nasali njembo okopesa na opesa ota yo mpe éditeur mpe okozwa ota mais ntango ya mindele ezalaka kaka oyi osali njembo bon ya abimisi yango moi quelque chose après ça suffit ok ntango ya bawane bawendo badolivera ntango wana kalakala mais politique wana mpo nini kaka likanisi na bango ya bowumbu komonela moto mwindo to mpo nani mpo moto asali mosala na ye mais il fallait moi ezala moi 50-50 50-50 mpo nini bango ezali kaka azokanisela yo wana makanisi kaka ya kibowumbu kibowumbu po bongo kesi boye ntango wana soko oyo eza na bezo ozwa mwa eloko mondela alaki yo te na kopesa oboye okondima kaka yo okoboya moyo boye eza te moyo boye eza te ezaka nde ndenge wana mais sike koma makambo ya bacontrat sika po enregistre moto to koedite nzembo ya moto ifo contrat ezala yo kozwa boye eza mpe na kozwa 50-50 matondo bandeko balandi to kopusana malembe bomoni tolingaka manaka na biso tolobaka eza ya kozongisa conscience ya bato c'est-à-dire lelo tozali na makambo mike mizingeli bato mpasi corruption yonso maladon surprise bato baze koyemba kaka bondumba baporno audio oyo ntango mosusu ofandi na bana kitoko te me makambo ya ntino ekokai kolamusa conscience ya bato moto abotami akoli te akei kokufa ayebi te pourquoi abotamaki ayebi te pourquoi azali kovivre te akokenda lobi akomi na hôpital leta ta elanga likambo leta akotala nini yo bombaka te yango tolobi tokenda mpe komona badoyen lelo kokóma na 87 ans nga nalobaka botalaka réseaux sociaux oyo akufaki 22 ans oyo akufaki 30 ans oyo akufaki sovre liwe ali mais mpo nini ebeta kaka bilenge soko moto ayaki na mokili abotami akoli anuna na ino nsima zonga tomonaki bankoko baosenga liwa bakomobimise na moi bazongisi abi te tata nazonga na umeli na moki mais lelo bilenge bakomi kokunda lisu baboti na bango etamboleli nini wana yango maye oyo epesaki biso likanisi lelo toye epai ya tata na biso Jano Bombenga boze koyoka ndenge toze kokoba na masolo malembe moto na moto esika afandi zala na ino wana oze na ntino yoka masolo oyo papa Jano tozongi lisusu epai na bino ntango wana kalina kokota te gombe ya mindele soko ze mwana mosala ntango moso osalaka kuna basaleli yo mokanda kingabwa mpe azali kokanga bato nsima ya ngonga me bosalelaki miziki yango lolenge kani bon motuna no eza mana miziki toza kosala yango na moi kobeta na moi so ekomi 20 heures ngonga ebeti clairo ebeti paparapapa attention et puis à un moment donné obela parara donc moto nyonso na ndako na ye kolala kalina ezalaki moto mwendo mpo okoma mpona ezali likambo omoni nazo wana ndako moko ezalaka wana baobenga homme de milatre bamilatre nyonso oyo ya biso bazalaka wana cercle na bango ezalaka wana bango bazali na droit ya komela bawiski komela bavin mais biso noir okende komela vin to wiski bakokanga yo loba likambo papa Jano milatre soko ameli vin ameli wiski malamu moyindo ameka kutu te ekomeka te mpe kuna epai ya homme de milatre na bayindo baza kokota te ezali kaka donc esika esepare biso na mindele parce ntango wana mboka ezali kosuka kaka na po oyo bobenga yango mpo kabila ezali mpo bobenga yango mpo kazabu ezali mpo kabila eza kosuka wana nyonso ezalaki epai ezalaki bisobe bamatonge bakazabu nyonso ezalaki bisobe na bisobe bon lere wana mindele baza korenye mpe soko ngonga ebeti oyo nabeti oclaire wana ebeti na butu moto na libanda te mwinda te eloko moko te wana moto mwindo libanda te mondele mpe libanda te to moto mwindo nde libanda mondele azomela azosaka na ye epai na bango kuna
Oh. Biso zala. Donc clairon wana soki beti popo kingabwa to lobana mokuse eyaki mpona bayindo. Oui. Bato mwindo bango bandele bakoba kosakana bakoba kotambola butu. Epana biso benga cité indigène. Ok. Biso neto ba indigène biso. Lero wana moi boy écoute ya mondele azali moto ya lokumu. Asi alata bien là. Mais bato mwindo bazakolata bien mais pas lokola mindele baza koimposer enfin nakoba te mindele baza koimposer ndenge ya kolatela korepasser la mano très propre makambo sur tout ça mais ozali kaka nsima ya mindele ntango bakokende nde moi révolution esalemaki ya makasi omoneke balumu bawa discours aye kobebisa makambo surtout na mokolo indépendance mpo na kanda wana ya makambo ndenge bakosala biso. Mais ntango wana okokaki mpe kotonga ndako ya étage to kozala pe na mbongo penza ya ebele ndenge lelo tokoma komona moto mwindo pa tamboli na mwa $3000 na poche na ye na ntango wana bo ya mondele bokokaki mpe kosimba bambongo ya ndenge wana kosimba mbongo wana ozwango ta wana yo baofuta na lokombie yo moto ya mondo okolozwa ba $3000 baotonga ndako ya mondele bo jamais possible ezalaki impossible. C'est que vie ezalaki mabe na selon ndenge toyokaka bamasolo na ntango wana ya baflama tozalaki malamu me kolandela papa bomenga makambo azoloba mpo yo edisista eza te moto abeteli oyo lisolo mpo yo kobetela biso makambo ozobetisa oyo omona oyo viva suite ya bamasolo toyokaka awa na ntango wana tozalaka malamu kolia makambo nyonso moto akoki kosala nyonso na oyo ozoloba ezobima lokola contradiction papa bomenga. Non contradiction te parce que nazoba moto aza kolia malamu mais mosala polia il faut mosala. Soki osalaka te omona mpasi na mosala te okolia mpe malamu te. Alors moto nyonso ntango ya mindele baza koimpose moto il faut kotravailler il faut kosala bo il faut kosala bo il faut kosala bo osali te odwi fimbo obebisi mosala odwi fimbo. Alors lere wana moto nyonso aza na discipline moto nyonso aza kolia malamu parce que mwa moke bakofuta yo kolia bien biloko mpe ezomona na ebele yo chasseur okoboma banyama na yo pêcheur okoboma mbisi na yo okoya koteka yango bato bakosoka na baprix moko ya malamu mpo mbongo ezalaki na valeur ya makasi. Mais dire que moto oyo azalaki kobeir te na bango na mindele ozalaki moto ya mpasi so ozalaki kobeir okovivre mpe malamu ntango wana ezalaki bongo. bolimbisi ndeko noko ndombele lelo soki tozotala balanga nzembo mingi soki toyi na ngambo baminganga munganga azalaka na sentiment lobi mwana na ye mpe akoma munganga lokola ye tata moko boye atangeli classe abimi ingénieur souvenez mpe kozalaka lobi mpe mwana mpe abima mpe ingénieur lokola ye okomona maître avocat azolobaka souve na ye mpe mwana na ye akoma mpe lobi avocat lokola ye. Mais okomona badiscours wana soki oye epai ya balanga nzembo mingi nazwi chance ya kosolola na bango mpe bandeko mingi mpe bazolanda biso na ngongo bayebi mingi ya balanga nzembo soki otuni soki batuni eske ekoki mpe kolinga un jour mwana na yo akoma musicien lokola yo baboyaka kaka papa omenga na bana nyonso oyo oboti 5 nani mpe lelo alandaki nzela na yo to mpe asukaki quelque part ata na bakoko oyo oboti est-ce que yo mpe souwe na yo mpe ezalaki un jour na bana oboti to mpe na bakoko na yo omona moko mpe acontinue œuvre oyo tata na bango asalaki to mpe koko na bango asalaki malobi epai na bino. Bon, olobi tata wana soki azalaki médecin akolinga mwana akoma médecin mingi azalaki ingénieur na mwana akoma ingénieur mais nayebisaki bino ake koboti mwana oboti motema mwana te bana mosusu mpe oyo tata alobaki yo kosala kaka mosala médecine mpe mwana obi te nga kolinga mosala wana te ngai domaine na ngai nalingi kaka mosala mwana mosusu soki abimaki mpo azala ingénieur na alingi mathématique mingi lere nyonso mwana yo mwana ifo natinda asala mathématique ndo kosala médecine obe kosala oyo mwana abi jamais papa ngai nalingi mosala aboyi mais bamosusu bakobeyi na tata bango bazali mais mosala wana eza do na ye batinda ye mosala te akoma ingénieur te mosala ye nzambe atindaka ye azala peut-être maso nini tout ça akosala kaka mosala wana kaka eza teke papa olobi sala yango mpo osala yango kaka mais bana ya lelo oyo ndenge nazongi koloba bana bake oboti motema ya mwana te. Un exemple, par exemple, lokola ndenge makama musique olobi wana boye mosala musique ya facile ya mosala moko il faut dans don wana okoki kobota mwana
mais so na don wana te oko mbata osa ndengo so osa musique te oko forcer te même mwana mosusu omona oboti ye alingi koyemba mingi omwana lere yo surtout mosala musique alingi musique omwana oza musicien mais yo kotinda te ye moko opona mosala ke musicien mais yo konolinga te mwana oke na musicien na ndenge ovivi surtout mwana ya musique oyo olandela musique poko ndokoma d'abord na musique oyo okoma na niveau oyo aza nanga facile te bino moko bolobaki ake bamusicien mosusu bazokufa pauvre baza be bonabona bona mais kotinda mwana te kene musique eza malamu te ye moko apona mosala oyo akopona ke apona mosala oyo kotinda mosala musique po mosala musique inga monaka mpenza soko na dongo na te eza impossible forcer mwana papa bomenga na 3 génération nini moko te na vie na ngai te asala musique mpe na jwa mwana moko oyo akamati lokolo na musique te donc na 3 génération nyonso oyo omoni ata moko tabimi na bilembo wana ya kosala musique te epa na ngai baza te mpe na kolinga mpe te ke bazala na epa na boyi soko lelo elingai mosala te alingi kaka yango kosala otika kaka asala bamosusu basala mosala musique wana na volonté ya tata na bango na mama na bango te volonté ya bango moko kaka mpo eza do nzambe apesa yango wana mais sinon natina mona kikende osala musique nakosala moto jamais papa Jano tango boye na monde musical bokutaki banani déjà babetaka musique tango penza bino bo se décider sikawa bo banda ko beta banani oyo bino bokutaka na babetaka déjà mindule na tango wa non biso bokutaka nakota un exemple ya Wendo ba Leo Bukasa ba d'Oliveira botaki na Angola ba Jimmy ba musicien ebele bakobeta mais ntango wana bakobeta musique ezalaki ya ndenge tokobeta lelo te bazalaki na mwa mbunda moko bakobenga yango patengi betango tikiti na moto guitare sèche aza koinvente aza koyemba eza te akompose kokompose te biloko koyela fondé sur place wana sur place ndenge bawendo azaka yavai na ndako bakompose ntembo jamais ya ebimaka mpe na monoko bongo scène kaka bino vani na kuti bino kovani na ndako nayembeli bino nzembo mama nalingi yo bopesa quelque chose akei alors ntango mosusu na badimanche boye to mwasi akolembola pili babengi ye koimprovise wana mwa patengi wana eza kobeta ezaka bagenre wana ezalaki te ke mpenza kovandi bokompose nzembo mpo osala yango bato nakutaka bao natangeli bino wana boye baza ebele nakotanga te bapaul mwanga ebele bakende bakufakufa nyonso to ata moko aza te nde bato tokutaka babandaka miziki wana bapatengi wana na ndenge nayebisi bino mais compositeur mpenza te avandi bacompose nzembo ezaka mpe rare eza koyela mpe boye kaka ntango olobi likanisi moko eyeli ngai lelo tokoyoka entre bamusicien gueur eza kokenda plus loin koswana eleki akomi kobima na mwasi oyo ya ndako balukani na nzela ya mabe poison bongo bino barivalité wana bino bomonaki ok jazz soko afrika jazz yonso lwambo tabulei roche bogeraka yango ne kibombanda ya mindule na ntango na bino eyaki ndenge nini kibombanda na miziki na biso ezalaki parce que kaka ndenge olobi wana soki oyo okoderange moto na esika na ye obandi koswana obandi kofingana te mais ezalaka mpenza mingimingi te parce que omoni lere wana bolingo ezalaki mingi entre bamusicien na bamusicien mais mingi bakobwaka na bambokela nde après wana bakomi oyo azwaki musicien na ngai abotoli ngai ye bon nayembeli ye nzembo oyo azwaki mwasi na ngai abotoli ye nga mwasi na ngai obe abotoli mobali na ngai maloba mosusu mpe bakosala soko moto azwaki evenema wana aye koyebisa yo ntango azalaki na makango na ngai boyo to naki na mwasi na ngai boyo te abotoli ngai moyi musicien mpe ayembi yango ntango mosusu mpe akoyemba oyo aye ezwaki ye moko asali yango mais ngai jamais biloko anasala yango na bina papa bombenga lelo oza na expérience na kati ya musique kaka ndenge nokondomela uti koloba lelo mpenza na kati ya musique bienemi mpenza ekota mpenza ya kati ya makasi okomona oyo mpenza azolinga akweyisa moninga likolo ya succès bozwa mpe déjà chance ya koteya to mpe kosolola na baleki to mpe na bana oyo lelo bakitani na bino na kati ya mosala oyo ya alanga nzembo baleki bakitani bino na bana mpe bakitani bino bozwa mpe déjà chance ya kosolola na bango mwa conseil ya kotalisa botala biso na ntango na biso misiki ezalelaki boye bosala ngo
ata kotangira biso bakombo ya bandeko wana te mais tozolinga toyeba soki na bandeko bakitani bino to mpe na bana oyo bakitani bino na nzela ya miziki bozwa libaku ya kosolola na bango kolandela kibionemi oyo ekoma mpe na batema mabe kaka ya mwasi na mobali ya banzembo nyonso banda ntongo ti pokwa kaka yango na yango. nabi na yo eloko wana esala ngai mpasi mingi na motema, esala ngai mpasi na motema ya kotika bana bayokana te boswani kobwakela na bambokela esepelisaka ngai soki moke te. ngai mbana mbata bato balobaka na ngai ifo benga bajeune opesaka bango baconseil, okobenga bango opesa bango baconseil ndenge nini, tanto okobengisa réunion mpona koconseille bango balo bayokanaka te babandi kofingana babandi kosala na bambokela, mais eloko wana ya malamu te. fo boyokani ezalaka na kana mosala ya miziki wana ozoyoba likambo ya so mpenza likambo wana eza kosalema mingi awa na biso actuellement na bana ya lelo. boyokani mpenza ezalaka mingi mpenza te te nalobisaka oyo te parce que te raison nini okuna bayokanaka noyo te parce que abotolanga bamusicien na ngai biloko wana eza mingi actuellement, eza mingi mpenza. mais lokola biso tokolaka ezalaka ntango clan african jazz mpo moto alongaki ndokota na oke jazz ezalaka facile te, ezalaka mpe kosalema te. oke jazz ezalaka na bamusicien na oke jazz, african jazz abe na african jazz kaka chaque orchestre azali na bamusicien na ye et surtout bakomi kobotolaka bamusicien bazokana su malamu te tanto makambo pamba na katikati esalaka biso mpasi mingi na motema, esalaka mpasi mais tomeka koloba mais qu'est-ce que vous voulez. Trop simple komona papa boye na miso conseil ni boko kopesa bilenge lelo kopesa banani bilenge lelo na sisi mutuna na ngai te na bina komona papa bombenga boye trop simple na kolandela ba succès oyo asali na kati ya mboka pe na ba succès azo continuer pe tina lelo po pamba te na notiki musala misiki penza te témoignage neza ke bozo beta ba konzi baza komona bino okomona baleki bakitani bino na bano bazali na bana oyo bakobenga bino bana na kati ya miziki lelo soki kaka zwi mbongo elamba ya cher azowela koluka nanu te sika koki kotia mutu, soki kaka zwi mbongo ma campagne, soki kaka zwi mbongo mokili mosusu ntango ozomona bango bamipesi trop na kati ya bilamba ya cher moto azokende kosomba elamba ya $2000, moto azokende kosomba elamba ya $5000, moto esika na milie avandaki ntango azwi mbongo ekomeli ye mokusa na esika kuta luka aza ata papa lopango ye azoluka futela ata studio na niveau ya ma campagne mpo bato bamoni kaka avandaka na ma campagne. bino baye oyo lelo botikali lokola bakulutu na kati ya ntango bomonaka bongo pa ya bilenge mpe émission neti tosali boye bilenge ebele bakozwa liboko kolanda yango oyo bakota de na kati ya monde ya miziki mpe na oyo bazolinga kokota conseil nyoko koki kopesa bango na baye oyo baza na kati ya ezaleli wana mbongo nyonso kotindika na bilamba ya cher mbongo nyonso kotindikisa kokende koluka esika ya kofutela mpo kaka bamona yo oza star oza moto monene na kati ya mboka maloba epai na bino papa. omoni mbongo elangwisaka bato soki ozwi mbongo ekolangwisa yo olinga kosakana bana lelo bakomi kozwa bambongo ebele na mosala ya miziki oyo bino bozwaki te biso ozwaki te biso ozwaki kozwa moke me toaki mayele na yango me bana lelo bakozwa mingi me folie ya kolakisa ke ngai nazali vedete ngai nazali boye fo konosombelamba ba $5000 banini tout ça il faut tala bozwino eza ndenge nini alors bango bakomi kozwa mingi epuis bakosakana mbongo wana mingi bamosusu mpe na katete na bango ya mayele mpe bazali na mbongo baza kozwa meme bazosakana yango baza komibatela baza na bandako na bango bisika na bango kovanda bana mituna na bango ya cher bazali bamosusu mpe baza kozwa mezoli kaka mpe boyo bazali mpe mais dire que leo soki ozwi mbongo nyonso osakanaka kaka nango kokondo futela bahotel kovanda bandako na mbinza ya kofutela wana eza vite d'abord bongisa epai na yo avenir na yo bongisa epai na yo na mbongo ezozwa soki osakana mbongo na yo sakana nango parce lobi okoki kokende otiki mpe yango mais kokonseye bango ke babanda kosakana kaka na mbongo sa ko prépare avenir eza mpenza evangeli ya moto te bakoma bango bakoki kozwa mbongo ebele lelo oyo me bao ya mayele bazali bao mpe bazangi mayele bazali parce que toko bateke nyonso babebisaka mbongo basalaka ndenge te bazali ebele tokotanga bakombo te mais bino boyeba mosusu bazali na basituation ya malamu mpenza bana mbongo ebele mpe aussi meme bakosaka na mbongo na bango bavoyage kiki mais baza kozwa mbongo ebele bazali.
Papa Janon, toza kopusana moke mpona kokenda na koshite. Tango président Mobutu asali politique à retour à l'authenticité, bino boalaki, bato balongoli ba prénom, donc Papa Janon bolongwa, botikali bombenga Wewando. Mais tango nini boaki bozongisa lisusu, Janon pe bozongisa ki yango poni. Po ya lingaki Mobutu alingaki na politique à retour à l'authenticité, bon koko ya biso ezala ba kombo ya biso oyo mondela betelaki biso fimbo poto zwa e longwe tikala. Papa bombenga Wewando etikalaki bozongaki lisusu Janon na tango nini. Bon tango Mobutu alongwe na bokonzi makambo pe changer te. Makambo changer mutonza comme la liberté. Bakomi koboya bakombo authenticité bakomi koajouter bakombo ebele yomona ata bana lelo bana ya ezala basi ya mibali bakombo nyonso ba Jean ba Albert ba Bernard ba Marie ba Madeleine nyonso balongola ngo bakombo ata ba Deborah Tabora ba biloko moko basilo moko impossible na bana soko tuni tina kombo nini kombo moko ezala na Bible ezabwe bakombo tia bakombo bitiela soko bengi obanda tia mwana Marie totia Jean totia Bernard totia Albert totia Pauline balingi su biloko te bana lelo donc ekomi eloko moko ndingi mususu ba Deborah ba Kazora ba biloko ngwana bele tondi Kinshasa ba sino wana non bona bango ekomi plaisir pona yango ko be na tango na bino batata ba kombo na kombo na bino batata ba ko balora ba kombo bango moko ba jongisi ba kombo ya bango ya sikasiko ya kala yoso maboti ya mopembeni sia soto ko be ongi moi ate ya bakamati ya lulu moko difficile po bobenga moto bombenga Wewando to benga Jean po comme na ngeza Jean ya bataki Jean pa makama muziki quoi mais balingi yango te balingi te fois ati asino moko ya okoye bata etine pe yango no ngote moi ate donc tant Mobutu alongola ka ba prénom bino etungisaka bino makanisi yango tango ka Mobutu pouvoir yango esili pe bozongisi ba prénom wana ngai na etungisanga ngai sepesaka ngai tango ataka bakombo wana mais bozongisi yango lisusu aussi tozongisi yango te risque yo lelo yo soko ozaki na biso komo no Bernard olongolongo ba beno tiani otia eloko nini okozongisa yango te okotika mpe na kombo wana me bana lelo nde baye kozongisa bakotia bakombo mosusu bazongisi bakombo ya karate ya authenticité te bango bazongisi bakombo oyo tozalaka ntango ya bamindele ase bandembo wana bakombo wana ba Albert ba Pierre balia bakombo ya bajuif ozalaka na babible c'est sikoyo bango bazongisi kaka yango me baajoute esu bakombo mosusu na likolo lisusu me biso oyo soko obenga ngai bobenga wana nazali fier na kombo wana mais soko lelo oyo obina ngai na bakisa lisusu mosusu Janon wana mpona musique kaka mais sinon kombo na ngai Jean Bombenga Wewando so obenga ngai bokosala ngai esengo mingi Papa Jean même atanga naboti bana na ngai nakotia basino wana te po bakotiaka lelo nakotiaka kombo ya to ya tata na ngai to ya mama na ngai to kombo na ngai moko esili ye moko wana koya wana ake mwanya alongoli akomi koajute bakombo so ya likolo po kobenga akoyeba ta tina nango faute na biso te na mindule bosali bomoi mobimba utaki bozalaki elenge titre nini marka bino moko bwaka so boyoki yango bolobi wana ngai ntango ezali kobeta bozongi lisusu na ntango yango titre mpo moto nyonso aka ndenge wana okoki osala ebele ya kitoko mais ntango mosusu ezali na moko wana mpenza esika bomonaka ke te bolalaka na mopanzi ya malamu ngai mpo na ngai idée wana vraiment namonaka yango te parce nasali banzembo ya kitoko ebele mpona mpona kaka moko parmi banzembo nyonso nasala nasali plus de 300 chansons na vie na ngai ok alors na mpona moko kaka oyo mpo banzembo mingi mpe esa succès oyo mpe ngai naza kolinga mingi oyo nasali nzembo mpe nabotani mpenza moto asalaki yango eza ebele sontanga kaka moko pamba moyen te eza ebele na oyo nalinga ngai moko nasalaki mpe nalingi yango soloni ebele bozwa mpe chance ya koyembela mama oyo aboti yo na papa aboti yo nzembo na parcours mobima ndenge osali na kati ya monde ya musique ata mwa aloye mwa extrait kaka te ya moke soki lisusu kolandela papa aza na 300 chanson toyebi te so azomaîtrise yango lisusu bokili bongo wana oyilongolongokele iseye okileni takiyolango bauwa lokoza olumbu nyangekila parirarira bwachuka bono ndenga
Kaka na mboyo lycée wandu donc naimba papa na ngai naimba mama na ngai na grande sœur na ngai akufaka nyonso naimba bango na nzembo nasala yango fona kumisa mpe mboti na ngai papa tozobelama kaka ndenge ndeko azosignale biso tozobenda na mwa kokóma na suka mpona manaka na biso motu nazolonge tuna bino kolandelela basouvenir ya makasi nini oyo emarka bino na kati ya miziki soki otali mpenza bolobi grâce ya musique nazo mérité eloko mpe baregret na bino ezalaka nini oyo bosala te na kati ya musique oyo bolingaka bosala mais ntina lelo nde bokomi na mobu oyo nani bosali yango te bon ngai mpona mosala mpona ndenge yake oyo nasali mpenza na musique oyo esepelisi ngo nasali mpenza nasetelaka nango kaka lokola natonga ndako na ngai boye naza kozwi epai na ngai moko mpe na mwasi na ngai na bana e wana esepelisanga souvenir moko na vie oyo eleki mpenza nyonso na musique investissement na te mpona ndenge evandeli na ngai oyo déception mpenza na joa déception kaka na bamoment oyo ezalaki ke par exemple ndenge nayebisaki bino awa ke tobetaki epa boye lokola na ngai nasoma motuka boye bo navandi na ngai boye oyo badéception ya bagenre wana mike mais sinon déception mpenza ya mpenza te marke ngai etika na ngai na libela na motema eza te na ngai kaka lokola mwani na joa esika na ngai na ndenge nabongisi ndako na ngai na evandeli na ngai nazali tranquille naza na véhicule na ngai nadeplasaka ekoki na ngai na vi na ngai nadiaka bango nzambe akobenga ngai nakei na ngai soko mpe akobakisela ngai mikolo abakiseli ngai soko mpe kozwa encore plus nakozwa nzambe akosalisa ngai kaka ndenge toyokaka bacoup producteur ameli ngai mbongo nasalaki eloko boye esimbi te papa na parcours na ye tikala kokutana na babiloko wana te nakutana nango na déception moko nazwaka na biso wana ya on a tant qu'à moto quoi on a pas car est moto kaka à part ça déception sur la joie les années sinon la vivre vie na malamu na mener vie na malamu na tia kama boko pa na nzambe po kasu na ngai po gaba kisanga pe mikolo moko pe na kana kaka papa Bombenga mongongo ezako kokoba kwala kitoko pour moi bexel boye ko salawa ezako la kizapenda ke boali moyembi secret soto tuni secret balobaka yango te mais nini eze ko sala telelo maintien ya mongongo bon melaka moi eloko nini bolingaka pe kolia mingi sepelisa nano pe bandeko baza kotala tant mosu pe pour lelo so moto akomi musicien bon mo échanger ali asuma tembelete ali asuma nganza te biloko kaya komi ya bakombo ya bafoncier mindele papa Jano mongongo kitoko nini penza abikelaka mokolo na mokolo kolia na kome bon lobiko na ngai ezali kaka komi réservé namelaka masanga mingi te nakosala un mois na meli te naoka mpe jamais naoki mposa ya masanga bo nyonso namela no jamais so moto akabeli ngai mwa biere moko na meli so nameli 2 ou 3 biere na langwe depuis bomwana na ngai namelaka mingi te namela jamais makaya ya cigarette to makaya ya mabe na vie na ngai namela jamais yango moni ke de temps à autre mongongo eza eloko nzambe apesa ya mongongo yango wana otika mpe na mongongo wana kaka kosoigne mpe mongongo parce lelo soki omei masanga mingi olangwe okoki koyemba mongongo ekokauka olia eloko ekokaki te kolia nango avant okende koyemba eza mabe mpona kolia na ngai naponaka biloko na ce sens ke kaka nzoto mpe epusani nzoto epusani ifo nalia eloko oyo ekoki ekosepelisa gu na ngai ke nalia même anda ndako na ngai so nalamuki lelo so mapata na ngai zana bosombela ngai mbisi boye botumela ngai liboke bosombela ngai eloko bokotiela ngai pepe supu bosombela nalia oyo ngai nakomona ke motema etindi te nalia omoni kolia bilela boyo naliaka biloko ya te mwana omoni nakobomba nzoto na ngai parceke na mokili oyo soki otamboli ngulungulu okosuka mpe mabe naliaka na ndenge oyo ekoki ke napona eloko na ngai nakolia na ngai soko mpe ezali te ezali te vie na ngai eza ndenge wana me basala thèse moko moto mpo asala minduli ifo mpenza benda mwa likaya alongola soni na miso soko ndenge nini bino bobeti mindule boyebi makaya botikala komela te soni eyaki bino
na miso te po eloba makalelo mwana so akoti na mokila mindura komi momeli bikaya bangi. Oui, médicament non zoloba likambo solo. Parce que mingi baza na habitude wana baza même tango na biso. Mingi bazo mela noir. Moi ameli noir va beta musique pour maman na moi clair. Mingi pe ba osa biloko na te parce que bazo mona wana biloko ba voyer quoi. Moto beza sérieux. Hein? Vous allez sérieux na mosala ya musique oyo. Okomelaka ba bangi oza peza bien te. Moi na mena bangi parce na beta musique na oka bien. Eza kwa moto so ameni masanga mingi amoni ko binaka ba ndiko sepela aoki bien. Oh ba moto oka bien sans que mena bangi sans que mena masanga. Moto kwa na yemba na binaka. Na mena kama kaya te masanga na biso na mena parfois. Moi bière moko deux par mois parfois pe na mena na te. Mais je vis très bien. Ndenge na ko mena njoto na ngai. Mais yo kwa ndoko wana ba no wana ba nini wana ba zoto de biloko na bango ba mena ka plupart ba jeune ba liya moni ba mena ka ngo na masala musique ba mutu ba zali mais responsable peza pourquoi ça biloko na te. Zaki ra za ko mena mais nini peza te. Na lelo soko la ndila njema wana kaka vine européen ko za maramu. Papa Bombenga, tant au petit parcours et histoire, il y a musique. Au bandit Ango n'est pas colonial. Pour bandit musique avant 1960. Vous vivez dans le président Kasavuvu, vous vivez dans le président Mobutu. Ba souvenir ni nyozana Ango. Na tango ba président wana mi balé. Oh lelo pe nous avons vendu au solo ba été. Grâce à président Kasavubu, président Mobutu na tango na ene na bénéficier na eloko boy. Bon pour na ngai souvenir mingi na tango ya Kasavubu. Ezalaki président na eloko moko na zoli souvenir kuna te. Parce que tango na Kasavubu pour melaki na mingi ya okende. Na tango ya Mobutu ezali le passé. Na ko kuwanga na te na tango Mobutu na zaki moi bomengo moi mingi. Parce qu'il y a Zalaki, du pagnon surtout, pour y avoir qu'un temps où nous avons voyagé dans l'île. À Tininga, na Zambia, na Zambie, na sa campagne électorale à Kaunda, à Otekokufa. Na Tambo Bamboka Nyon, Sokuna. Na Keba Mufulira, Bachimbola, Barwa, Satina Ndola, pas avion, il y a Daga Machel Kulaka. Na mon avion. Donc, Tina Livingston. La frontière ya donc Afrique du Sud na Zambia na tamboli mingi kuna bafuti nyape mbongo yepe tango na usaba nzembo wana bafa kubenga ngai na ndako na ye tozolia toza kosolola makambongo apesi ngai nasombi amituka sombe bavoiture tango wana najwaki mwa bolamu mingi epana. Le souvenir venait malamu ozana yango mpona président Mobutu. Souvenir eza malamu mpe ntango mpe ya Kabila na po ntango nyaka mibale na ye te okoki kokoba papa eza kaka motu okoki kokoba ntango ya Kabila mpe azalaki koyede ngai de temps à autre ya papa to ya mwana bo bakabila baza mibale. Non, ya papa omelaki te ya papa toyembelaki nzembo ya mpona mozee nga mpe na kotileli na kati président compositeur eza Suzu Kaseya mais maloba biso toya kotia nayembaki ememaki biso na bagabo balipanse to otambwaka na ye wana mpe soka montana namona ngabi monsieur Bombenga banzembo nano nakolinga yango mingi ntango nazalaki na maki azosola na ngai wana yango wana moni nazali boye bango nyonso tu bakonzi nyonso bao bayoka banzembo na ngai bamosusu bayaki mike bakolaki bayede ngai mpe mingi ti lelo mokonzi ya lelo mpe azali malamu mingi na ngai même président Kabila même président Tshisekedi bango nyonso bazali malamu mingi na ngai. Papa motuna oyo so natuni yango te c'est que namona kwa na sai mosana nga boye longo bani te lelo tozali komona etumba kan oyo ya bilenge kan oyo bapesi yango kombo lelo kuluna mais toyebi mpe na ntango na bino yaki mpe bagangster ya bakan outi lingwala Saint-Jean mpo kota kitambo kono kokuta bingema moto ya makasi okokuta bana ize okoningana te okoleka te bakote mosusu yaki ba Texas. Bakote mosusu yaki ba Californie. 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 Bakote mosusu yaki ba
est-ce que papa bombenga koki abeta nano lisolo ya babiloko wana boyebaki yango malamo po euti kala quand oyo na quand bayokanaka te bana ya cité oyo balekaka na ngambo ya cité wana te est-ce que boze ko maîtriser pe moi lisolo wana na ntango na bino? Oui, ntango wana bakao nyonso otangi eza kozala mais omoni que Mandela azalaki sévère na biloko wana boye aza kosévir na bato ya motini wana boye bitumba eza kozala quartier bayokani baye kobunda baobetani ezalaka babetani makofi tout ça bamosusu mpe bakende kokataka bakamo do bakisi moko oyo baobetaka bamuruma na eboma akalombo ayemba ntango mosusu akamata makala pamba ki yo soko yo kobunda yo moko eye wana te moni bandi kotremble leyo ozotremble mpenza te osalaka mangungu wana biloko wana bizalaka mais omoni ntango ya Mobutu tellement azalaka dictateur makambo kuluna nayebi te so boyokaka yango boyebaka yango na kuluna ezalaka mpenza ndenge ezali lelo te parce azalaka sévère ntango mpe mozere aye mais asisaki makambo wana mozere asisaki makambo wana obouge pas au dedans mpe Mobutu oyo bacraque dedans ezalaki trop sévère mais awa sikasikoyo démocratie eya ya moto asala oyo alingi aloba ndenge alingi afinga ndenge alingi c'est la démocratie liberté eza libertinage te omoni démocratie eza mpe na limite nango fo yeba ke mpona akoloba eza mabe to eza malamu mais bana ya lelo oyo bakomi kikulu nano eleki tellement makasi trop par rapport na ndenge ezalaka biso ezalaka boye bakondo bunda makofi tusango eza kokamata bambeli oyo baye kobunda kokata bato maboko kokata bato matoi kobota bato biloko ezalaka mpenza te ndenge wana boye te ya bitumba kobetaka makofi wi mais kokata bato matoi kobota bato biloko na banzela ndenge kikulu naye kosalema lelo sepesa ngai soni moke te mais il faut gouvernement na biso démocratie ou pas ezala très sévère na bana wana bakosala biloko motunamo faut sévérité ezala obouge pas omoni mpe mabe yo kambi lelo oyo oza kuluna obomi mwana moto to okati ye loboko yo oyeba ti yo na prison un moment donné omona obimi là ça ne va pas mais ntango wana ezalaki ntango ya kala yo okati moto loboko bakati yo mpe loboko obomi moto babomi mpe yo loka bapene ya koboma etikala bakango tia bango na prison parfois bakimi parfois basebo badroit de l'homme mpe koma koprotege bango ntango ya bomi droit de l'homme aze te soko balingi ye mpe bacorrige droit de l'homme adefond abimi alors biloko ya ndenge na boye yo okati moto maboko bajure bakata mpe maboko osi komisa kozwa courage okata su bato maboko te na droit de l'homme akotelemela wana te makambo okata do yo obomi ya moto batiki yo okati moto matoi bajure batiki yo okende prison apamba te ya moment donné mpe kokobima alors biloko boye yango moi bato bakocontinue ka mpo bayebi ke ata nasali boyo bakoboma ngai te bakokata nga maboko te bakosala eloko moko te nakende peut-être prison obe eloko mpe nakimi na ngai setu mais ntango ozalaki mpenza ke obomi moto abomi yo okati moto matoi bakati mpe osi obe bapini yo mpenza te nini nde bato bazobanga te parce lelo oyo obomi moto bakoboma yo te okati moto matoi bakata yo te bakangi yo batie na prison lobi lelo obimi yo te yango bakoma continue makambo wana ndenge ya boye mais eloko wana ifo mpenza bazala sévère na likambo wana opini biloko esila vraiment mpo esila il faut bapunishe exemplaire devant bato babengi bato atondi babi tala yo obomaki moto babomi yo okata ye moto matoi bakati yo matoi osali boye bato bakobanga mais esika sikoyo liberté wana ekoma yala bakomi kosakala bato bongo alors ça va pas bikama bato baarese te otambola na motu kobanga vraiment ngai mpo na ngai likambo kuluna na esalaka ngai malamu te esepelisa ngai solo moke te papa bombenga tobendi na biso suka me likambo ya sokoda baœuvre d'esprit plus de 300 chansons oyo papa bombenga asala na bomoi na ye lelo tokoki mpe koloba bovivaka na baœuvre na bino boze kobénéficie nango mpo lelo ekoma kaka l'état asaleli biso eloko te kingandi akabe or bino moko bosalaki baœuvre d'esprit na bino plus de 300 chansons eze eloko pamba te na mokili eze na ebele bazali na succès lelo bazali même pas na 100 chansons est-ce que boze kobénéficie mpe na ino na misala na bino ya bobotala bakonzi na basokoda na bainstance nyonso oyo eze koassure avenir ya baartiste
oyo motuna wana esepesinga mingi loko kotuna ngai yango ntango ya bamindele ezalaka soko osei banzembo na yo banzembo wana ebetamaka na monde entier bon banzembo wana soki ebetami basosiété kwa basabam basosiété mingi eza na bapays nyonso baza konote yango et chaque compositeur aza na droit na ye et chaque mois sabam aza kotindela biso bachèque ya banzembo na ebetamaki na mboka boye bana balite wana banzembo nyonso ebetamaki na radio ya tel pays na mboka boye na bafuti ya mbongo na yo mais lelo eza ndenge wana te kuna bambongo na biso na poto bakanga yango babloka yango mpo biso tobeta banzembo na bango tofutaka mbongo na bango ta baétranger bango mpe bafutaka oyo ya biso te à tel point que bamosusu bagrand musicien bamusicien mosusu ya biso ya lelo oyo balongwa contrat na bango mpo na biso basangaka na basociété kuna mpo bazwaka mbongo na bango oyo ya monde atie kuna oyo ya biso eyaka su te ya mibale awa mpe mbongo ezokɔta mingi awa mbongo ezokɔta mingi soko ndenge ezokoa mwa banke moko ya miniature beaucoup d'argent ekɔtaka mais yo moko ebe eloko dirigé par biso bacongolais malunga mpenza ezalaka mpenza te toza biso mosala biso na passion te loko nazali lelo oyo soko na miprepareke boye te soko nalembi lelo te natiki miziki nakoma malheureux parce que moi akobikela eza su te passion eza te kosociété yango totia motema te kovivre nango très bien esalemaka su te tozwaka quelque chose mais quelque chose insignifiant eza mpenza malamu te na ce sens que mbongo nyonso ekɔtaka soki ekendaka wapi batia oyo mabe anayi mbongo batia oyo mabe alors tokovivaka be ndenge wana boye kaka ibakama soka ndenge lobi awa leta tokolelaka be leta kaka yo monaka bamisien basala banzembo ya koflate kaka bato kobwaka bato mabanga bakonzi mpo bazwaka mbongo mais société oyo ya biso soki osali banzembo lokwa moto lokwa ngai nakoki kovandaka nakelela mbongo te chaque mwana na mbongo naka botuse kuna na société mais fort ni boze kosala ntango boze na ino na bomoi baze kolia bino mbongo na bino na miso na bino moko nano mais lobi soko boze lisusu te kwa la danger mpo ya bana mpo ya bankoko yeba tikali oui mais yango wana eza bongo te eza bongo parce que omozomona lelo oyo soko mwa mbongo bafutaka biso 2 fois par an donc après 6 mois okoki ozwa quelque chose vous vous rendez compte bongo mikolo surtout tovandaka na boye eloko te mpe quelque chose yango ngo tokozwa il faut ta eloko nini okozwa après 6 mois motuka eloko malonga te eloko ya malonga mpenza tozwaka te plutôt omondaka mbongo ezokɔta ebele conflit kaka de conflit oyo azali atolongola oyo azolia mbongo atolongoli ye oyo kotia oyo azolia mbongo toza kobundaka be ndenge na boye kaka te satisfaction mpenza ezali na société wana enfin lelo oyo mwa moke mwa malonga tokomi komona mwa moke kaka mingi te josala quoi na ntango ya verkis ezalaki mwa bongo na bongo na josala mpe nazomona mwa un peu clair moni na josala omona un peu clair mais clair mpenza clarité mpenza ekoma na ndenge te lelo navandi bo mpe nayebiki na ovivre nango te moni eloko mpasi na biso yango wana musicien akufaka toujours pauvre babaka bongo bakufaka pauvre parce que eloko moko ekosoutenir biso eza te azongo nakomi nango lelo oyo nayembi mingi na mokili nasali mboka na biso nasali afrique nasali mais nazalaka boye sans esika moko ya ekokɔta mbongo ngai nazwaka banzembo nasali ebele eza kobénéficie nango te là ça ne va pas vraiment ça ne va pas ntango bozwaka chance ya kokutana na baprésident tomoni bafoto kuna bandeko ya technique matondo baza kosala mosala photo na yo na président na biso actuel président Félix Tshisekedi est-ce que bozwaka ntango ya kopesa badoléance wana te ya koki akabela yo ingete okutani na mokonzi osengi ozwa mwa epakolami na yo kotonga nango mais oyo eze koassure avenir bomekaka ta koglisse liloba te mokonzi ya mboka abeta loboko na mesa mpo makambo mafanda malonga mais mpo nini il faut kaka mokonzi ya mboka abeta loboko mais mpo bato bakoki na bango te oyo azalaki aza kobiongola misolo oyo baremplace mobiongoli mais finalement mokonzi abetali loboko na mesa mpo esunga mais loboko akobeta na mesa mpo esunga bon lelo abeti loboko kosunga yango seyabidi soko moto asali mabe bapiniri ye na biso baza kopiniri bango te
baza kolia mbongo lokola nguba bango moko mwa ndambo kaka tozwaka moke otsepe nango kaka wana toke kofanda na mokonzi ata abeti loboko mokonzi akobeta loboko basosiété eza makambo tu eza na motu ya mokonzi na maboko ya mokonzi me ntango ye akobeta loboko bon bino epa boye bati mosusu aye kaka ndenge moko akobeta kaka loboko ti suka wapi ti suka wapi problème ezali wana ya bato tozotia bango na bisika bacomprendre quand même bakoyebaka ke tokozele nde mbongo ya bato eza ya biso moko toliaka yango te tokozele mbongo ya bato ndongo mosusu bato wana bajuire na mosala nango basalaki bajuire na mbongo na bango seke bamisise bokomi nano esika te ya komikamba pourtant tozomona papa badoléance ya boyo totiaki oyo changement eza te totie oyo changement toconclure nini bamisise bokomi nano na capacité wana te mpo bosali mpe déclaration ke moto ya libanda kutu fale kuta kamba biso oza nano na capacité wana totiaka moto ya libanda totia baemani bane tout ça totia bango mais ndenge moko kaka devant mbongo ndenge moko kaka c'est rare omona moto aye kosala mpena mosala convenablement na société na biso na moyena te quoi mais bamosusu bakosalaka na ndenge ya mayele bakomolakisa bino mwa malamu papa bino suku na monoko oyo mpenza asali te toza satisfait kino lelo aza nanu te aza te matondo bandeko balandi tala epai kani tokomi kobenda suka ya manaka na biso ya mokolo mwa lelo mokolo abuka lokuta bakola na ye basi asila wana liloba ya nesongi ya nzina fumu kozoki ya muzana mpanda na ngola tolobaki likambo yonso ezalaka na bilembo nango lelo ezalaki elembo ya mindule ya mboka ya biso noko tambi tobendi mpenza suka manaka na biso mokolo mwa lelo mwa liloba ya bokaboni na bandeko balandi matondo mingi noko ndombele botale mpe na batelespectateur oyo bazwaki libakwa kolanda biso na kati ya masolo ya kitoko boye epai wapi toyambaki moko ya baye oyo abandi musique na époque coloniale lelo aza monument na kati ya musique tobandi mpe toliki ete ebele ya bandeko balandaki biso basosoli ya mingi monde ya miziki ezali monde te ya influence ya elamba ezali monde te ya influence nakende kofutela na makampagne esika na zanga ata esika mwa mabele ata na monga fula ata na kimbanzeke basosoli mpenza ete esika towuti na esika tokomeleli bokeseni eza makasi na kati ya miziki mingi na elateli papa alobi yango clair bango na ntango na bango napesaka mwasi lokumu lelo miziki ya lelo eza ete mwana mwasi azali exposé yango moni mpe mingi ya baboti suwe mpe eza mpe suteke bana na bango bakota na kati ya monde wana donc na masolo mokolo mwa lelo esungi na baoyo deja baza na kati ya monde wana na baoyo mpe bazolinga bakende kokota na monde wana nde tozalaki liboso ya papa bomenga ebele ya bato oyo bayebi bango tosepeli mpenza mingi na ndenge manaka ya mokolo mwa lelo etambwami mpenza matondo mingi papa Jano Bombenga tobendi suka masolo na biso mwa liloba ya kokabwana lelo na bandeko balandi nini bolingaka boloba nini bolingi boloba lelo toyaki epai ya moko ya pionnier ya musique congolaise bandeko balandi bayoka liloba na bino regret na bino posa na bino lisenga na bino nini penza bokoki koloba ya mboto sukisa masolo na biso ya mokolo mwa lelo liboso napesi no merci mingi na émission kokosala epai na ngai esepesinga mingi fana naloba oyo ezalaki na motema na ngai encore une fois merci mais donc moko na kosenga boye boza komona age nakomi nango lelo oyo nabi kambo mbala na mbala mosala na biso pension eza te ngai nazali moto nde continue kobetaka so miziki te so naza kobeta parce il faut nazwaka mwa quelque chose quand même nabikaka na yango malgré nazali installé na ndenge nasala mais il faut nazala mwana ko naza sûr qu'à tout moment naza kojouir na yango na mosanga nasalaki pension eza te eloko moko eza te société mongo toza nango ezalaka te ete moto akomi mbula boye topesa ye pension bapesaka ata mwa mbongo moko ezalaka boye fond de promotion culturelle mpe evanda bango mpe bavandi donc tokozwaka nde ndenge wana bokaka ojui olei ojui te ovandi mpasi ye osalanga motema yango wana efai tozalaka na pension na ndenge tokokozwaka mwana kolia na société na biso wana ya mibale na souhaite kaka bana ya lelo balanda mokolo na biso makambo nyonso nalobi awa na bizaleli na bango na bilateli
na kubina na makambo surtout ezali génération na bango d'accord mais ba quand même que babotamaki na baparents pe baparents mosusu bakaka soni ya kotala makambo ezoleka oyo bango baza kosala bazalaka pe attention mpo biso tolakisi bango exemple balanda exemple na biso na totalité te balingi basala oyo bango basala mais bayebaka te babotamaki na bato babotamaki na baparents tata na mama na bafamille bazali bon ya minei nabandi baémission ya boye soki ekontinue ntango nyonso tu ekozala esengo mingi na bato bazolandela yango ezala na bajeune ndenge bazolandela mpe boyi kozwa occasion ya kopase kofilme ngai na émission wana nayebi te soki olobi tolobi kuna toolelo nakokokendanga po liwa eyaka nango kaka brusquement boye tozali kosolanga moto oyo alalaki pondi akei libela lebosaki malamu parce oyo ekotikala ata elonga na kei bato bata komonaka yango na bafilme ntango leo tokomona bacharlo bani tusa ezalaka ntango nini wana ntango ya kala mpenza bafilme oyo bokosala ekotikalaka mpe monde entier bakomona yango omona esengo mingi mpona kotombola te biso likolo bao bati tokombo oyo mpe totiki histoire mpe toyebi histoire na biso ndenge ezalaki na ndenge eza kocontinue na ndenge tokopesa conseil na bana napesi bino merci mingi nzambe apombola bino pour que émission na bino econtinue merci matondo bandeko balandi na maloba ya papa Jano Bombenga nde tobendi suka manaka na biso soko masolo yesepeli isi bino bozanga te kokomela biso na banimero yeze affiché na se ya betando na bino soko kosenga tobete lisusu ekuke ya bango po ya mbala ibale lisusu po ya kopindola to kozipola lisusu mayemaze ya kobatema tokosala yango mpo ya bino mosala na biso eze kaka te koloba de n'importe quoi mais tombola lisusu masolo koluka lisusu kopesa pole na mikakatano miyemi kozingelaka bongo mabota ya bato biso tolobi kimia ya fumu kimbangu balongo pe bankoko ezala na bino o mabota mabino tokutani na numero isusu mbala ya sima matondo